Tolali tolamuki toyoka Carine Mokonzi. Salut tout le monde, je suis avec Roga Roga Missile, le numéro 1 et ba musicien nyonso ya Brazza. Deux fois te, deux fois. Exception, bango tout. Danger. Numéro 1 na bango yeyo. Gaël, Luisa, la patronne. Yoyo. Autorité Malona depuis Danger. Tout le monde, bisous à tout le monde. Grâce Mbizi. Grâce Mbizi la sexy, Karine Mokonzi la baronne. La baronne. Voilà. Kitoko makasi. Biso nde makambo hein. Gaël et Luisa la patronne. Nyonso ekoleka na YouTube Gaël Luisa la patronne pour avoir plus d'actualité. Petite na nga ya kati ya kati ya sakana te. Pour avoir plus d'actualité ya Roga Roga. Gaël Luisa. Chaîne na nga Gaël Luisa la patronne bokozwa nyonso. Kitoko makasi. Numéro 1. Voilà, sans exception. Petite na nga ya kati esakana te. Toyoki kombo moko te oyo eza kodondwa na kati ya mavula. Na kati ya mavula toyoki nde Carine Mokonzi na Grace Mbisi. Alors Carine Mokonzi kombo ne ntango eza kobelela na kati ya mavula, Miriam soki olingi otya panzi likolo na Carine Mokonzi, panzi no nde moto ekobukana. Okomidiembika Miriam Mokonzi wesh, ndeko ya ba wesh oyo ya faux, bien sur ba wesh oyo ya papa robot te. Salut tout le monde, je suis avec Roga Roga Missile, le numéro 1 et ba musicien nyonso ya Brazza. Deux fois te, Sans deux fois. exception, bango tout. Danger. Numéro 1 na bango yeyo. Gaël, Luisa, la patronne. Yoyo. Autorité Malona depuis Danger. Tout le monde, bisous à tout le monde. Grâce Mbizi. Grâce Mbizi la sexy, Karine Mokonzi la baronne. La baronne. Voilà. Kitoko makasi. Biso nde makambo hein. Gaël et Luisa la patronne. Nyonso ekoleka na YouTube Gaël Luisa la patronne pour avoir plus d'actualité. Petite na nga ya kati ya kati ya sakana te. Pour avoir plus d'actualité ya Roga Roga. Gaël Luisa. Chaîne na nga Gaël Luisa la patronne bokozwa nyonso. Kitoko makasi. Numéro 1. Voilà, sans exception. Petite na nga ya kati esakana te. Mbote bapapa, bamama, bandeko. Mbote barando na barandonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, faut koyeba ndenge ezali boye. Miriam ndenge aza wana atikala kobombama te. Kosambela asambelaka ne kaka modèle azalaki. Soki bino moko bolandi ndenge basololaki na Marie Laure, alobaki heure moko tokoma kosambela. Heure moko alobi tokoma komeka kosambela. Heure moko alobi ke tosambelaka mais kobongola motema malembe malembe. Ba Pierre bazalaki na Yezu ti Yezu akufaki akendaki azongi aye lisusu sima babongolaki mitema. Alors babengaka ngo façon d'excuser. Aza koluka abalola biso abalola biso mais neti nga papa robot nayebi Miriam Mokonzi atikala ko rater ata likambo moko ya Carine Mokonzi te. Atikala ko rater ata emission moko ya papa robot te. Miriam Mokonzi alotaka chaque jour, alamukaka alotaka kombo ya Carine Mokonzi, alotaka bato nyonso akutanaka na nzela kombo Carine, akanisaka akutani na Carine Mokonzi. Miriam Mokonzi ndenge aza wana, ndenge aza wana, azalaka mosika te na biso bato ya net, azali na kati, azali yaya ya benemi ya Carine Mokonzi. Alobi bango moko babenga ye yaya ya ba star. Bien sur wana babengaki yo na bango moko te, ba surnommaki yo na Carine Mokonzi yaya ba star. Mais sikoyo alongola surnom wana, apesa surnom, je crois faut naluka nanu na garage ou bien na casse, takanisa papa oyo ya casse ya koyeba surnom nini ya sika oza nango. D'avance inutile Myriam Mokonzi Wetch nayebisa yo. Pamba te yo moko olobi na ba audio oyo Carine Mokonzi alobaki ya Blandine Omar atangaki kombo na yo. En tout cas oyebi surnom no kitoko Myriam Mokonzi bravo 10 sur 10. Surnom na yo oyebi yango pe o vota yango. Tango olobi na Marie Laure Mwaka, Marie Laure Mwaka na audio wana oyokaki mongongo na nga te, oyokaki kombo na nga te, batangi kombo na nga balobi ke ah, tata bana na nga pe alinga osala. Marie Laure bandimi eh, nayokaki. Boyokaki kombo nini? Boyokaki nde surnom oyo kutu ngai ebungi nga na mutu, faut nakende tuna yango na casse to na disguase. Ah, surnom yango elengi eh? Bon, eza elengi mpo yo moko osepeli nango. Soki osepeli na surnom na yo, alors eloko okosala kaka senga merci. Na kala ozalaki yaya ba star, sima okomi na kombo wana matabisi oyo nanu ozwi te, mais osalaka yango na pratique. Yaya ya binemi ya Carine Mokonzi, yaya ya ba binemi ya Carine Mokonzi. Yo nde okoma sikoyo. Mais Miriam Mokonzi kosala semblant te, kobendana te, olobi bien. Otuni Marie Laure Mwaka, tosololaka te? Oyebi ntango nayebisaki yo ke vendredi ekozala boye, bosololaka kitoko se kozali. Bosololaka kitoko se kozali. Babenga yo balobi ke mwana moko azo defendre yo komona Mura de la presse. Moto abenga yo aza te ayebisa yo ke bao defendre yo na Mura. Yo moko olandaki, otalaka Carine Mokonzi, otali kombo na yo, obeti pe surnom oyo ya yo. Alors faut yeba ke eloko moko echanza eza te. Ozoka nga Marie Laure ndenge ayambi kombo na yo pe ndenge alobeli yango. Yango Miriam Mokonzi White oyebi kitoko ndenge ezali. Miriam Mokonzi White oyebi makambo na yo ndenge ezali. Miriam Mokonzi White oyebi ke oza tout le temps na sima Carine, okotika ye te, okolanda ye lokola meme. Yango wana oza wana. Mais kombo na yo bayebi yango kaka na batu no wana. Carine Mokonzi kokita akokita te. Awa bawuti obwakele kaka lobi kaka oyo na butu tango Carine Mokonzi se abimaki na chateau mais bazoyeba ye kaka na kati ya mavula. Carine Mokonzi la baronne. En plus oyo alobi yango chroniqueuse ya kitoko na Roga Roga pe aza wana, bango tout bayebi Carine Mokonzi la baronne na kati ya mavula moko te. Bon moko azalaki Grace Mbisi po azali mwana mavula pe azali moto ya Roga Roga. Mais Carine Mokonzi la baronne no kombo wana na ye icone. Miriam Mokonzi oza na problème, zala na problème na moto mosusu mais na icone te. Bon ye aza na problème na yo te, yo moko obundanaka na problème ozanga icone na vie na yo. Mais icone ayaki ozangi ye tosala so nini? Est-ce que mobali oyo ozali na ndako na bana bakoki te? Yo vino tout ozoluka kaka ozala pene pene ya icone. En plus ozokanisa ke akolimwa akosila. Quelle imagination? Non, nandimi te ozokanisa bongo. Osalaka kaka neti ozokanisa bongo, oyaka kolongola mwa ba pasi oyo omonaka na motema. Soki likambo moko esali boye, oye mbangu oloba. Mais après koloba kokende oke kaka oke kolela Miriam Mokonzi wech wesh wesh masta ba faux wesh. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment, nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.